Bibiche Lukamba Belite Ferdi Kimbaba Belite Charles Belite Cynthia Bongo. Ebale. Nayeba Obama dollar Mobimba oyo eza 5 personnes wana. Namoni Problème Mokendi, namoni Jaro de la presse, après Moïse, Moïse de la presse, après Cynthia Bonbon oyo ya biso, mwasi kitoko. Tala kaka nde toza normal awa, toza na kati ya ndako palais. Donc toye mpena koya epa le roi soleil. Le roi se pense, boyebi ke non, le roi soleil aza na biso depuis un peu de temps na Kinshasa awa. Aye mpena kosala maso na Kinshasa awa après plus de 10 ans ya libanda ya mboka. Lelo tosoana le roi soleil, tokobeta carré musical na biso depuis bandaki pa, donc avant Kofi, epa Kofi ti lelo. Tobeta masolo na Soleil Wanga oyo aza na kati na biso awa. En tout cas, merci beaucoup na bandeko na nga to basima caméra. Namoni Rifa, namoni ndeko na nga mosu ya mobali. En tout cas, Problème Mokendi, bopesa biso mwa temps na mwa tâche ya kozwa moko moko na biso awa. Oyo namoni Diaouli de la presse, bonjour. Bonjour à toi, mon ami, le padre patient. Bonne santé? Ouais, très bien, par la grâce de Dieu. Napesi na bato balingaka à Melco. Chez vous, napesi na Roi Soleil, Soleil bambote na ye vraiment. Donc vraiment, je suis vraiment content ya kozala na plateau ya kosala émission kitoko oyo bandeko tuna na plateau. Merci beaucoup. Merci beaucoup na Moïse de la presse. Namoni en tout cas ye mpena ya système kan, nayebi te kan taka Moïse de la presse, ye mpena panzaka ne mai. Moïse de la presse, bonjour. Voilà, bonjour, bon week-end, on a téléspectateurs, tout, il y a Balade Monde Télévision, ainsi que bah, fidèle, il y a émission Terra Nova, toujours, donc désormais chaque samedi, nous allons toujours dans la TV na bino, on a Royamba, Quand on a Moïse TNT, de la presse, voilà, Moïse de la presse. Aujourd'hui, nous avons passé les pas de Loba, nous sommes avec le roi Soleil, donc, le roi Soleil qui est notre invité d'aujourd'hui. C'est avec lui qu'on va démarrer cette belle émission d'aujourd'hui. Donc voilà. Passer à Merci. l'épave. Merci beaucoup, hein, tout le monde déjà Moïse de la presse à tout le bas. Qu'on qui est na bonbon. Bonbon chiclé, wabi Cynthia Bonbon. Bonjour. Bonjour les padres, bonjour na bandeko nyonso surtout oyo balingaka Cynthia Bombo, Cynthia Bombo Sport, babone na ngai nyonso te Cynthia Bombo Sport. Vraiment naza nayebi ke boza ebele ebele mpona kolanda émission oyo lelo. Vraiment toza toujours wana mpona kosolola na le roi soleil. Tozosolola na ye vraiment babi lelo. Tozala toujours branché, tolanda toujours baquestion eza ya biso, baréponse eza ya ye. On est là. Merci beaucoup. Toi, sous Paulin Mukende, qui a Paulin Mukende solo solo. Maintenant, c'est ma caméra, je pense que tout le monde comprend que non, tu as temps, il y a des questions à te poser. Bandeko tout, pour vous en avez sur ma caméra, toi, le roi soleil. Donc, au bout le roi soleil, toi, Nous sommes avec Richie, le président. Voilà. Richie, nous Le sommes avec président Belon Richie, merci. Kwalama, et puis Paulin Mukendi, il y a Mukendi, moi, je suis Mukendi. Merci beaucoup. Bonjour le roi soleil, Soleil Wanga. Bonjour à tout le monde et meilleurs vœux, hein. Merci. Bonne santé? Calmos. Dieu Merci. fait grâce. Plus de 10 ans na libanda mboka. Ntango oyi Kinshasa, omoni kini ndenge nini par rapport na okuti yango liboso? Non, nakuti yango bien, nakuti yango bien. Nakuti kin bien, naosepela nango. Donc et puis voilà, toyebi kosala mosala. Ok, merci beaucoup. Mpo na nga, première question nakotuna yo, oregretaka te osala album oyeba banzembo ebele na kati ya na album? Nayeba yango eza banzembo loka bafeuille de laurier, oyemba bankusu, babougie. Ti lelo osala yango ntango oyo quartier latin, je pense, mais namona te promotion ya malongo osala. Ti lelo osala promotion ya malonga te, ekendaka bongo, eleka inaperçu. Non, ekenda bongo te, ekenda bongo te. Mpo na regretaka te parce que eza banzembo oyo ti lelo, même na poto nabetaka baconcert, nabetaka banzembo na nga wana. Feuille de laurier oyo olotanga titre nango mpo oyebi yango. Oui, très bien. Donc, Kusu, bougie. Voilà, donc je ne regrette rien. C'est juste que au fur et à mesure ozotravailler, ozobongisa bakote, bafai ezalaka, tout ça. Donc nga mpa na ngai na vie ezalaka soki nasali eloko moko boye eke nasali promotion malamu te, donc eteyi nga. Donc c'est pour cela que toza lelo awa. Je pense ntango mosusu bato mingi bayebi banzembo wana lobi te. Oyeba yango fo bandaka soleil, oyeba yango très bien na bino, parce que na kini awa ese baza mpenza te na album wana. Eza album moko ya bien, très bien, banzembo ya kitoko na kati, mais tomona promotion nango. Yango natuni question. Voilà, donc ça date de 2009. Ouais, 2009. Donc lelo toza po to avancé, mais na baconcert na nga tobetaki le 31 na village Ntemba. Nazalaki wana. So oye omona oyo tobetaki bachant na biso wana. Tobetaki babougie, tobetaki banini, tout ça. Nzembo ezalaka soki ebimi, econtinue avec baproduction nde bato mosusu banda kodécouvrir yango, comprendre. Donc tozo se produire, tose produisaki déjà. Merci na baprésident Doudou Malaba, na bamaître Chris Cicéron Bakumba Bofa ya Psaume 35 mona ndako. Bandeko bayaki ebele kosoutenir biso, bazalaki wana, bayokaki banzembo. Ozoloba, il faut nde bato bamesana koyaka. Promotion eza na forme ebele. Promotion eza kaka te ndenge ezoleka na bachaîne na batélévision, mais promotion eza aussi na scène. Plus bato bakota baconcert, bazodécouvrir banzembo na biso, bien bato baotala baconcert, bazodécouvrir yango. Donc moi, je pense que étape wana tolekaki yango. Là toza mpona kosala mama minene, baproduction mosusu ezali, eza koya. Et puis tosala mpe promotion na banzembo ya sika tobimisi. Maître Chris, tolobi Ueti Cicéron ezali, toza na Selio, toza na Wadon, toza na Sucre Sucre. Promotion yaka facile te, ezali eloko moko faut kolandela yango kaka, faut kolandela yango et tosisa mpe kolandela yango te, on continue quoi. Merci beaucoup, merci de ma réponse. Et puis je pense bah, tous bayoki yango. Eloko nakoloba mosusu ezaki ke na musique na biso, na rumba, donc tokomi mwa trop saturé, c'est-à-dire tomoni bandeko mosusu mosusu babini ba 6e génération, ba 5e, 6e, je pense. Tomoni bagaz mawete, bainnocent, baye na baafro, tu vois, biso afro emo ebele. Soki okoti na boîte de nuit, na baclub, omonaka toujours bamusique ya baafro, babiloko ya libanda, mais rumba mpena ekotaka mpenza lisusu mingimingi te. Mpona okoloba nini par rapport à bandeko babimisika, et puis en plus na ndenge rumba ezokende na kokufa? Non, j'ai rien à dire. Que vive la musique, hein. Que vive la musique, j'ai rien à dire. Donc de mieux que non na baboîte comme rumba ebetaka nango. Non, que vive la musique, que vive la musique. Nga nakota les clubs, babetaka banzembo nanga, nabeta Ueti Cicéron, napesi ba DJ tout bambote, Richard Kabala, tout ça. Que vive la musique, c'est la musique. Soki bana baleki bazoya, ça veut dire que biso mpe toyaka, toyaka baleki. Donc faut ozala na ouverture d'esprit. Donc et empêcher yo te au travail, il faut bosser, koyeba kote nini orienter musique na yo. Mpo na nga, c'est bien, c'est bien. Bajeune faut baya, et puis musique faut avancer, faut baforme ebele ya musique ezala, eza richesse mpo bato basala musique wana baa bacongolais. Donc moi, je suis fier de ça, et surtout na nouvelle génération eza oya, bakendeka nde bakokenda wana, biso mpe toyaka na rumba, todeka nde todie wana. En tout cas, merci beaucoup. La question ya suka mpona tika mpe bandeko na nga, je pense bakotokabola na bango. Pourquoi na Quartier Latin, na tika Quartier Latin, Maison Mère? Parce que vous avez déjà ba so tomoni Soleil na Quartier Latin, kote tomoni Ferré, kote tomoni JDT, kote tomoni mpe na biso na Quartier Latin, baza ebele ozali na bango. Je pense lelo so tobi tosala bilan na normal, bilan na Quartier Latin bobima mingi te ndenge oyo babimisala bakoko ti lelo baza ebele, baFerre, baJDT bima ebele, tina bakona babekama babima à partir ya oyo na Quartier Latin. Je pense bozalaka à deux personnes, soki na ntango bozalaka à deux personnes. C'est autant bakoma bato. Mosusu koma bato mosusu te, bozalaka à deux personnes. Non, eza yango émission normale, c'est-à-dire bozalaka deux personnes. Émission normale nga mpe zela zela, na émission normale na droit oloba mpe makambo na lingi. Nga natanga Soleil Wanga. Voilà, merci. Natanga Soleil Wanga parce que émission normale natanga Soleil Wanga, mais bobima deux, mais natangi na boyo otanga koma bato mosusu mpo mopekisi. Toza na raison. Voilà, donc natangi koma ya Soleil Wanga. Merci. Voilà, comme natangi so koma Soleil Wanga, s'il vous plaît, question ndenge eza boye: pourquoi Kofi abimisa bana ebele te lokola Werrason nde abimisa bana ebele? Wana foto na Kofi na Wera. Oza na kati ya Quartier te, owumbi na Quartier Latin. Kozala kotelema to na baquestion bête te. Non. Nanga question to avancé. Voilà, c'est à dire que non, pourquoi ezalaka bokofa koka makambo te to ndenge mpo maka deux personnes ki bamosusu na bana ebele? Ngai etali nga te, ngai na Kofi te, na Wera te, na Soleil. Donc naza wana osala mosala na nga. Oyo alingi mosala na nga omona to wana concert moko le 18 février, concert Saint Valentin, tobengi yango Love Rumba. Concert wana thème eza Love Rumba, tobeta na Les Millionnaires. Donc bato balingaka nga nao balingaka la bonne musique, baya, baosepela, baose retrouver. Merci beaucoup. Namoni Moïse de la presse na question na banjaroul. Non, Moïse banda, non, c'est bien. Voilà, merci, merci, je crois, merci à nos téléspectateurs, tout bon, bisous. Riva Menga Soleil, Wanga, le roi Soleil. Ouais. Mais on fait encore une fois de plus. En tout cas, merci pareillement. Voilà, Soleil Wanga, nalingaki na solano mingi parce que tomeka na obeta masolo etali Soleil Wanga. Soleil Wanga, arrivé à Soleil Wanga na Kinshasa, omoni oye mbala moko orchestre efandi. Quelles sont les stratégies? So bastratégie eza oyo bozomona, oyo na bomoni te, moye toloba yango eza te, sauf que Parce que makanisi non, stratégie ezalaki ke na osala mosala na nga. Ça fait très longtemps, les gens réclamaient ma présence, que Soleil Wanga avandi na Poto, avanda na azolia bafufu, asala eloko te, omosala échafaudage, alors que nga nangi na besoin. Nazwa. Ah, vous attendez aussi de cela? Non, j'écoutais bande bato bazoloba, mais lokola makanisi ya motu bakoma yango likolo ya libanga te, po motu to aya otanga na bafitole baya otanga. Donc nga nangi na stratégie nango mo te, nalaka jour na oya te, naye mbala moko. Et puis bomoni nasali publicité ya 13 jours mpona obeta Village Temba. Bomoni ni banderole nini. Toza bastratégie oyo ya sika, c'est-à-dire tomana oloba su trop te, obe toloba na gauche na droite, toyaka tosali mbala moko. Ngai nayeba plan na ngai wana, kozela mpena mboka eza evanda calme, baélection eleka, tosala boye. Mais na suka nabi te, mpo nakende kaka na suka. Baconseil nga babi te, le 31 eza date ya mabe, yaka bien te, en plus baélection ekozala, omona te ke conseil wana orisque na birisque wana. Nga na nango mposa, parce que nga aza combattant vraiment quoi. Donc combattant ya vie na nga, na bafamille na nga, na bamission baya na nsima. Donc naklasaki makambo na nga, stratégie na bastaff na nga, ke nakita sans kosignale, ezala pe te ya koya koyamba, po d'habitude ezalaka so oumeli, fo baya koyamba. Namonaki eza important te. Bastratégie wana, il faut tosalaka nde makambo ke bato baya nde kotala yo ozoyemba, ozosala mosala na yo. Yango namoniki nalobaki te, naosisa nzala ya bato nyonso bana mposa na nga. Nakomaki le 15 et puis le 31 nabetaki. Donc elekaki très bien, je remercie tout le monde. Concert mo VIP kitoko, bato basepelaki. Et puis nalobaki naotika bango bongo te, lokola naye mpenza kosala mosala. Bastratégie eza bandule mwa mingi, et puis badéplacement mpe ezali. Toza na makambo tozo préparé, toloba yango à chaque fois ezokoma pembeni. Mais je vous signale déjà que bato barataki na Village Ntemba le 18, dimanche 18 février, mpona babino baamoureux, baamoureux na baamoureuse, basere anuarite, bataylor Vandam, bapetite bibine, bapetite bibinette, bawangashu oyo avene ebele na Les Millionnaires. Donc tobanda wana 20 heures, tokenda na noti place oyo bokolembelela. Voilà, Soleil Wanga, il y a encore une autre question. Lelo yo, Soleil Wanga, toyebi oza natif ya Latine. Soki biso tu toyeba Soleil Wanga, c'est parce que auta na Latine. Nde oza na Kinshasa awa, soki Quartier Latin préparé événement moko boye, eza na mposa réunir baancien Latine, bapesi Soleil Wanga invitation, est ce que okoyamba invitation wana na kere na okende koreprésente? Puis bamélomane oyo bayebaka na Quartier Latin baza na mposa so bakomona osusu na scène na baancien collègue na. Latino, nga aza latino. Toninga toninga te, tomata tokita, partout na kotambola bayebi ke wana latinois, véritable latinois. Donc après ekodépendre na emploi du temps nanga, parce que lelo nga aza leader naa na bato na okumba nsima nanga. Donc soki Latino organise likambo eke nga na obeta na, par exemple, na Brazzaville to na Pointe Noire to na Cameroun, na okende cop nanga, ça c'est clair. Mais na osouhaiter toujours bonheur et puis bonne chance na Latino mpo wana ya famille. Soleil Wanga, avant na monopoliser parole te, babisi na bakisa question mpona napesa bandeko na nga. Projet ya Dynastie, tomoni Soleil Wanga yembi na Ferre oyo bato bazela kala, bayoka bino na Quartier Latin. Après batin ebele baomona su Soleil Wanga na Ferre Gola. Lelo oyo soki public oyo oyoki na Ferre Gola, public oyo balinga bayoka na Quartier Latin, bana posa so bayoka Soleil Wanga na collègue na ancien collègue na ye Fally Ipupa, basala projet moko boye ke motu moko abima financier, est ce que Soleil Wanga ozala d'accord ya kosala projet wana na frère na ye? Ye si nalobaki, nayebisa bino ke na besoin borespecta nga. So borespecte bamusicien mosusu te, nga faut vraiment borespecta nga, c'est-à-dire nkombo ya frère na nga, ndeko na nga wana, botangela nga ngo na baémission na nga susu te, po ye na baémission ne botangaka nkombo na nga te. Donc mokolo bano otanga nkombo na nga na baémission na bani korépondre wana, bongo mozongisela nga baquestion ya bakombo na ye, mpi nga na bani orépondre, comprendre. Merci beaucoup. Je pense Moïse de la presse, ok, réponse non. Pendant que j'ai eu la presse. Ouais, merci beaucoup à toi, Passa les Padres, merci à Soleil Wanga, le roi Soleil, merci beaucoup na ba ba conseil, ba comprendre na bazana plateau. Moi, je deux questions peut-être to na ba question mususu. Le roi Soleil, ceux qui ba le blason, c'est moi mokili sima moke ozala mwana ya maison mère. Tu seras d'accord avec ça? Impossible, négatif. Pourquoi? Parce que nazala jamais na besoin maison mère. Eza groupe moko bien, nasepelaka nango, mais nazala jamais na besoin obeta kuna. Nabeta na Latino, ekoka bongo. Et puis mpo na nga, meilleur groupe ezalaka quartier, ezalaki Quartier Latin. Ah, donc meilleur groupe ezalaki Quartier Latin. Après le Quartier Latin, je ne pouvais pas aller dans un autre groupe. Fallait kaka nazalaka le roi, leader ya groupe na ye moko, po eza meilleur groupe. So, lisanga ya kosangana na ndeko na biso Ferre Gola, oyo aza frère na yo, azalaka na Maison Mère, maki bobetani na Latino, mais idée wana ntango oyokaki yango, Soleil Wanga, boyembani déjà na avec Modogo na Sisi Sylvie, si je trompe pas, bosala déjà oyo ezalaka oyo obengaki comment dire, Combat ya cage. Combat ya cage ezalaka déjà. Alors ntango bosangani sono mibale, esalaki yo ndenge? Plaisir osangana te, osalanga bien makasi. Master avandi mpena, abule, oza ebele, abule na projet na ye, abi te nabenga Leroy. Nayaki mpena na plaisir et puis napesaki kaka condition moko: nga nde fona mpona nzembo oyo toyemba. Ndambo nasala choix écriture chinoise et puis toyemba yango, tozwa mpena plaisir ya kosala eloko ya ndenge wana. Yango bosepela mpe bozocontinue kosepela. Tokotika na kaka. Continue Jaoul. kosepela. Eh, Jaoul. Merci beaucoup à tout Combat cage. Combat cage. Moïse. Combat cage wana. S'il vous plaît, Moïse. Mingongo bosalaki wana, comment tu avais, ntango boza na studio, boyemba combat cage, écriture chinoise, Ferre Gola likolo, Soleil Wanga likolo? Parce que les gens attendaient que non, Ferre Gola na Soleil Wanga so bazoyemba, eza mwa makelele, mais tomoni bosimposa, bovandi kimia. Question ezalaki idée beaucoup plus nani akozalaki coache, akocha nzembo wana? Non, ezalaki kaka nde Papi Mboma alobaka mayele na mayele ti basangani, yango epesi écriture Écriture chinoise. Chinoise. Merci beaucoup à Soleil Wanga. En tout cas, je pense que moi, tout est très bien. Rendez-vous le 18 février na Les na millionnaires. Showbase, je pense, le 18. Non, Les millionnaires. les Les millionnaires. millionnaires. Le 18 février. Le tout 18 ça. février, concert Love Rumba. Love Rumba. Donc Love Rumba, bachéri mpena naosenga mpena basere wana mpena. Eh, na baoyo ya mikolo wana, baye wana. Bah, Bapetite. droit d'entrée des années. Bah, Naki obeta ofele quoi. Non, C'est c'est-à-dire que gratuit. faut pas bayeba. Te, natuni so nake vraiment. Te na bien te ke ofele. Toi na te eza combien pour bato Te, bayeba? nga te napesaka badroit d'entrée. Ok, donc, Bafiche ba- ba- obima. Bokomona bafiche et puis babanderole ozala. Tout le monde a PCG, na PC Mbote esika. Merci beaucoup. Napesi ye mbote ebele. Rendez-vous Basali grand le boulot. 18. Basala na grand boulot. Dans les Jansi 18 tokutana Monadio. na Showbase. Monadio, oui. Esanga mpe ntango nalobaka ti Jansi Monadio ya Cynthia Maludi, donc wana sek na biso. Oh, Mama ya Cynthia meilleur moto concert na avandisi biso. ye. Ah, ye mpe Cynthia. Ah, Cynthia. Cynthia Bonbon na Cynthia oyo. Bonbon. Ah ouais, Cynthia Bonbon, c'est bien déjà. Bonbon calmos. Donc basere wana mpena boye ebele na bagentil tonton e ozala mpena bien, boyoka mpena bachant wana tout mpena en live pepele. Donc bosepela, bomona bomona baworld world eza banoirite mpo badanseuse na biso bango banoirite. Noirite. Bango tout baa banoirite, basere ya noirite, badanseuse na biso. Donc towana cheftaine na biso. Bonjour, si na Serra Noirite. Voilà, bango wana bazalaka ti lelo, baza kuta ebele. Donc bomona bango le 18. Badanseuse na biso mpe tobenga bango basere ya noirite. Donc toza na world, babinaka danger. Toza na cheftaine na biso Carmel, baza wana, babinaka danger. Toza na Lopez, danseuse ya lunette quoi. Donc toza na Fatuma taille élancée, toza na chanteuse na biso Pistis, toza na bakombo ya badanseuse biso. Merci Mwasi ya beaucoup. sikoyo osalaki Chanteuse na biso. na répétition, recrutaki bamusicien. Oyebi ser na atuni te. Hey. Kaka bajona Balinga soko nasola mibali voilà. kaka quoi. Nazo comprendre Émission moko pena bango te. bayaya kaka na bayaya. Baya bofanda. Merci beaucoup, Soleil Wanga. Otikela message, ozala galant. Totikela ye message kaka keno tokutana le 18 na les millionnaires quoi. Les millionnaires. Bonbon. Merci beaucoup. Malobesa malobese Enfin, mpa na mwana mwasi ngai alobi. bolienga makasi ya kosakana te. Moïse na serpent na ye quoi. Voilà. Merci beaucoup, les rois soleil. Bato ebele baza bazolanda biso, d'autres personnes bayebi ke outa na Quartier Latin, balingi bayeba mouvement na yo eza na nkombo nini? Les rayons, les rayons. Les rayons. Donc bayaya tout baza barayon. Mponga na soleil. Pourquoi les rayons? Mais soleil erayonnaka mone tovandi oyo eza barayon. Ozomona soleil ye kuna, mais rayon yango tomona wana bango sikoyo bamusicien na nga basere nde tolobi banoiri te, rayon, barayon bana bango pepele. Toza na studio. Pour votre information, nasisi na bino awa, nake mbango na studio. Tozosisa chanson moko bayembi po fo tofula bango. Bino mpe fo boyeba bango ntango boyambi nga, botuna nga mpe bakombo na bango mpe boyambaka mpe bango. Toza na bachief na biso alire, baza wana. Toza na garçon mo surprise, tobenge surprise. Surprise. Komona yaki simplice, mais naobenge surprise mpo asurprendre bino. Toza na bafrancis. Francis aza wana. Toza na ba Docteur Love. Toza na ba alire, chef na biso nalobaki. Donc toza na bachanteur, CD azali vice président. Toza na Pistis, chanteuse na biso. Donc bango baa bato bakoyemba, bayembi déjà. Awa ngai nakokeka na pose voix na ngai, natie badédicace na motu. Et puis samedi prochain toza na générique oyo toyebisa, titre nango Liboke. Liboke. Liboke, donc titre nango mpena Liboke. Bodécouvrir baanimateur, bodécouvrir badanseuse oyo na basere Hanori, bodécouvrir bamaître chorégraphe na biso, maître Pai. Toza na maître Zombi. Donc bozala mpena surpris, quoi. Oui, merci beaucoup. Tozala surpris mpe toza toujours wana mpona kozela Liboke. Bato nyonso, biso tozala toujours mpona Te bazela kobina, mpona pena koyoka. Liboke, Oui. po babina pena Ah, Liboke. bandeko, bapapa, bamama, bozela vraiment Liboke, parce que Liboke vraiment Ya gaillard. ezoya vraiment Liboke ya ya gaillard. somo, ya gaillard, voilà. D'autres personnes baza na bandako, biso tozala toujours wana mpona kopose baquestion, mpo baquestion wana eza nde baréponse na Te bango. promet. Relation nini oyo otikala nango na ndeko na yo Gibson? Frère, hein? C'est un frère. Relation fraternité, quoi. Fraternelle. Lelo so bayebi bosala featuring, bosala na ye? Eza non na ordre d'idée te, mais c'est mon frère. C'est un bon chanteur. Voilà, merci. Merci beaucoup, je pense. Merci beaucoup, j'ai pas encore fini, c'est là, pardon, parce que non, hein, j'ai pas encore fini. Question na nga mosusu eza boye: na kati ya Quartier Latin, atake papa na bana nyonso nde bozalaki na kati wana, mwana nini oyo omonakaki aza mwana liboso na kati ya Quartier Latin? Junafa, oyebi Junafa? Nayebi. So moni bino baa bachroniqueur na bachroniqueuse, fo bo se ressourçaka. Junafa aza première génération Première ya génération Quartier ya Quartier Latin. Latin. Ye ayaki mpena enfant chéri ya Rambo, c'était un bosseur. Napesi ye mbote, nayebi te so aza wapi. Bon, bakose reconnaître bavéritable kofifile na bakofiete. Junafa, mwana liboso oyo wana ayi chanteur, très bon chanteur. Omoni, hein, boyebi kutu ye. Biso toyebi. C'est ça, c'est Bobandi ça. kaka na 2000, Te, biso toyebi. ba 2000 et quelque. Toyebi. Mwana liboso oyo wana yo, c'est bien, félicitations. Merci beaucoup, Bonbon, en tout cas merci beaucoup na bato tout. Toza na confrère na biso mosusu, tozali ah, malgré tout tozali mwa espace ya moke, Problème Mukendi, leki ya Problème Mukendi. Je pense aza mwa Si, deux ou namona trois le garçon questions. moko bien, vraiment. Voilà, Problème Mukendi azala nsima Napesi caméra vie na na ye biso. mbote ebele wana. Motu na nga, le grand charisme. Le Roi Napesi ye Soleil mbote. wana, pesa makambo. Voilà, merveille, Laurent Soleil. Merci, pareil, non problème. Vraiment, ngai nazo naza vraiment na ba chanson na ye. Merci. Nalingi nayeba eza félicitation na mpona ba chanson kitoko. Merci. Lokola chanson préférée nanga na kati ya album wana, Le choix du roi. Du roi, ah. Wana kuta eza acoustique, hein, wana kuta eza acoustique wana, mais merci quand même. Nani akopesa o texte wana? Le choix du roi, texte wana ezanga moko ti. Donc nalobaki kaka ke nga roi nasali choix na nga, parce que natiraki quelques titres ya banzembo na nga, ndenge nakendaki kopropose yango na kati ya concept wana oyo tobengi Le choix du roi. Yango nabenga yango Le choix du roi. Na kati wana mpe nasali baextrait ya bagrand frère, baene mosusu, ndenge ezalaka. C'était mon choix, yango nabaya Le choix du roi. Voilà, merci. Oye chanson mosusu oyo ezo oyo namonaki na répétition na yo, première répétition na naki kwanza, bafani oyo bazalaki na nzala nango, bato eyembela bango ata mwa moke, Cicéron. Ntango ovandaka yo moko, oyoki chanson na yo moko ata na casque, elobelako nini? Elobela nga kaka mosala oyo to osala, fo koamelioraka kaka, fo koamelioraka, koyebaka hier nasalaki boye, parce que ntango nasalaki Feuille de laurier, bato mingi batuna nga: mais est ce que okoki kosala nzembo mosusu oyo ekozala lokwa Feuille de laurier to ekoleka Feuille de laurier? Parce que na Feuille de laurier nayembaki lokasa epesaka solo ya mpimbo ye oyanga valeur bameconnaître na bilei, tokota elongo na litungulu, tokota elongo na baseleri, tokoma na monoko nga barefule ngai yo vraiment ka na ngai na oyo Feuille de laurier, wapi bokeseni mama e? Nayembaki bolingo, nazwaki bolingo, natia yango na plan du travail. Donc bamama baolanda nga bayebi plan du travail. Plan du travail eza mesa oyo ezalaka na cuisine. Okata matungulu, osala makambo nyonso tu, bopangusi bandembi, okosokola mpe basani ka wana. Et puis réchaud eza wana, babenga yango plan du travail, donc travail ya maman. Nazwaki bolingo, na définisaki yango na plan du travail, nde moto asaisonnaka, aprépare baoignon, bapilipili, babiloko tout, enfin asala sauce na ye ya bien, un problème. Sikoyo, malgré ça, otie biloko nyonso tu na kati ya sauce na yo, bakondima tout, mais ozwi feuille de laurier na saveur, makambo ebele ebele otie na kati. Omona wana moto apréféré adame pilipili, ozoswa adama mobimba ti na suka, mais feuille de laurier eyaki na basaveur banini, adépose yango kaka bongo, mona babwaki yango na fulu. Moni bato ntango bamonaki eloko wana, babi: "Est ce que okokosala so nzembo boye?" Yango na Cicéron na ye nabi na Cicéron nalobaki nini? Nabi oflate makaku na régime abitabe, ntango apusani obimiseli ye mbila, osala ye mosaka, ojoba liboso, mayele na nsima, o yoka mawa. Ozo comprendre parti mo nazoloba, parti mo na ye nalobi makaku mpo otiela mpuku mosuni na motambo, oza na besoin otiele 1 kilo de viande te. Mpo pêcheur akanga mbisi na ndobo, aza na besoin ya bapambu ebele te, mitiopi ebele te, mitiopi moko ekoki nango. Donc eza kaka bolingo su na ye nango su na forme wana. Donc bato baza satisfait. Na conseiller bato u eti Cicéron eza nzembo na biso ya suka oyo na dédiaki yango na mama na biso, mwasi ya maître Chris Cicéron Bakumba Bofaya. Donc ye aza mama moko ya motema bolingo, motema monene. Donc ngai namema bolingo na forme wana. Donc so bolandi yango, bozwi ntango koyoka nzembo wana, bocomprendre ke bafeuille de laurier bis yango wana lisusu quoi. Donc c'est l'amour du travail. Ntango nazoyoka yango, naotana bi: "Ah te, nzala eza susu, fo nasala su plus, fo nasala mieux." Merci, merci na bainternet so bakolanda biso. Vraiment, na kotinda baabonné nyonso balingaka biso. Et vraiment, Amelco chez vous, na badifférentes chaînes nyonso ezali awa, bakende vraiment kos'abonner na chaîne ya Soleil Wanga, kotélécharger, kopartage yango, ekozala vraiment bamélodie moko ya kitoko. Dernière question, nakabola na bandeko na biso baza na kati ya plateau. Bana nzala otuna baquestion. Bango baza na banzala, ngai nazaka libanda. Nazokende yango bien. Vraiment, soki lelo oyo tozonga na bavocal ya kala nyonso, parce que namonaki quelques pages, quelques chaînes YouTube basali, basangisi bavocal na yo nyonso, batiango na bainternet. Lelo oyo bavocal mosusu oyemba na baépoque wana, kutu internet ezalaki te, mais batieli biso yango, bato bayebi: "Ah, vocal vocal ezaka nde ya Soleil boye." Mais na kati na yo moko, vocal préféré na yo ezalaka vocal? Question ezalaka mpasi, parce que bana oyo boti, mosusu akozala mwa désordre to mosusu akozala mwa doux, mais bazaka bana na yo. We bavocal nyonso eza bien, nalingaka nyonso. Yo nde oza na bapréférence na yo, mais nga pena nyonso te eza. Okomotinda nga na boya bana misusu pour le moment. Donc nalingaka bango tout. Donc yo nde okoyebisanga vocal nde olingaka na kati ya bavocaux wana tout wana, nde na kocomprendre. Mais nga mpenza, bango tu nabeta bango na motema moko. Nga yaka sere anuarite. Voilà, merci beaucoup. Donc tocontinue toujours na bandeko na nga. Roi Soleil, nangi na mpo na yo. Oui, Moïse aza très sérieux, azokoma. Voilà, nasepelani makasi. Très très sérieux. Voilà, moi j'aimerais bien ndenge nayebaka importance nini mpo na yo, importance nini oyo ezala na bamouvement ya na musique, importance ya bayoutubeur na bajournaliste, importance na bango pembe na baartiste ezalaka nini? Batie bayoutubeur pembe na baartiste? Pembe na baartiste, c'est-à-dire il y a des artistes oyo baza na bayoutubeur na bango, baza na bajournaliste balobelaka bango siko. Voilà, donc importance yango ezalaka... Non, non, moi je pas dit ça. Je dis bien l'importance ya bajournaliste na bayoutubeur pembe na baartiste et musicien ezalaka nini? Pourquoi? Et puis en plus, c'est que ba porte-parole na bango basalaka mosala malonga te na babenga bayoutubeur mpona bien koma. Nalingi oexpliquer so mwa moke importance ya bayoutubeur na bajournaliste pene baartiste musicien. Bon, omoni, moto aliaka kwanga te ou bien aliaka kwanga te, so explique goût ya kwanga, azala du mal. Aona explique forme ya kwanga na couleur ya kwanga, mais goût eza mwa mpasi. Yoyebi baleader wana, tuna bango. Non, je dis en général. Na bango te. Na en général. Te, mais en général ezala ozomema nga na Kigali, nao nakenda te, yango oyeba ndenge mbongo nini baliaka kuna, tout ça, tout ça. Donc faut yo yamba ba leader wana, ata moko na bango kaka pe so idée ya ba autres là basalaka ndenge. Mais baki bayaka bayaka. Mais tant na mouvement na oza na kini, oza na mouvement wana, wana société déjà yebaki okito mata bakoya ata nga nakoki mpe na vandi nalobaka soleil de A à Z. Bango mpe bakita bamata na ndima mpe. Voilà, parce que oza posa na bango. C'est ça que moi je dis. Donc yo moto olobi bongo, posa na nga mo nde boye boye, est ce que boa bachroniqueur na nga te? Est ce que boa baattaché de presse na nga te? Tosala émission te? Voilà. Ezokende bien to mabe? Très bien. C'est que volume, c'est bon. Voilà, merci compliqué beaucoup. Va faire trop te. Nga na osusaka place oyo na okatela mokusi, nasusisa place oyo na ndenge basusa baquestion moko moko po tokata. Nalingi kaka juste ngambo na nasenga question, limbisanga mpena. À part Soleil, asoki moto ya liboso tengaka deux musiciens oyo basalaka musique très bien. Ferre Gola, Innoss'B. Donc Ferre Gola, Innoss'B, Soleil wana. Merci. Te, nga yo moto otie nga, mais nga otanga osenga de. Boza 3, nalongolaki yo parce que oza ozali liboso déjà. Natio liboso. Yo moto ozolongola, yo mpe moto otia. Te, nga natio pourquoi? Ebi natio pourquoi? Ah, s'il vous plaît. Na Innoss. Natio parce que koya no kouta poto, c'est pas de n'importe qui. Bouti poto ye direct naki rep no ya suka. Je pense semaine tobana toki no na rep, namoni orchestre eka pamba, nayoki kala nayoki na chorale, bato instrument epesanga naki wana matin na podium te, na mataki na suka, nayebi te. Félicitation. Donc ouais, non, eselenga da bien. Merci. Ya de n'importe qui, c'est-à-dire que non, question na tuni ya pamba te, quand tu soya à part parce que na esalema te. Donc basi Ferre Gola na Innocent. Merci. Merci. Ok, merci beaucoup, ndeko na nga moko Pasteur Le Padre. Merci à toi Soleil, on est encore là. Question na ngai ezali boye: lelo na musique na biso ya Congo, tout le monde akomi na ba akomi na maloba koloba, mais toyebaka na ntango ya kala, koleka na TV mpo loba ezalaka mapasi mpo oyeba message nini okopesa. Mais lelo tomoni, tokomona bana bamusicien na biso bamoleka na batv kolobaka n'importe quoi, aza mposo koloba. Lelo ntango oyokaki basortie médiatique ya Junior Piana oyo totambola na bainternet, en tant que parent, en tant que musicien, oyokaki yango ndenge? Na natali yango nanu te, sincèrement. Otali yango Nzambe te? Alola azobana, nayebi te. Junior Piano ozoba ya Ya JB Piana, oui. Non, natali rien, nayebi rien, na informé na rien. Parce que Junior Piana alobi que non, il y a beaucoup de musiciens na Congo oyo ayebi bango te. Alobi ayebi mwana ya Kofi, mais Kofi ye moko ayebi ye te. Alobi Selo Estra amona ye na mosika, mais ayebaka te ezalaka Selo Estra, mais aza mwana moko ya musicien mpe aza mwana ya ex patron na yo ya la team. Alors ntango oyoki babiloko wana oyo nga na informé yo, selo yo? Non, eza point de vue na ye, hein. C'est-à-dire ntango otalaka Bible, omonaka kaka selon Luc, selon Jean, selon Pierre, zongo mpe kaka selon lifanto na biso. Voilà, merci. Merci beaucoup, Jarro. Merci pour la soleil wanga. En tout cas, les 18 biso tout na les millionnaires tout kutani les 18 wana boka musique ya bien, boka ba Vraiment, kusu. vraiment. Mais Boka ba kusu. Surtout les 18. Voilà, les 18 puis là tout côté les 18 quoi. Boka ba weti Cicéron, boka ba allo allo. Neti ngai boka na ba lo lo. kusu. Eza chant Merci moko beaucoup lo. les padres, Voilà. merci, merci L'eau. les padres, Et parce que respect c'est la vraiment mère. Respect la mère, hein. Tolando awa tokolala vraiment ya makasi, ya mwa kolia bombo mpe esalaka kitoko. Mais umelaka trop na monoko, hein. Ok. C'est ça. Le roi Soleil, question na nga suka, parce que lelo mwana be na oloba nanga Suka mingi déjà? te. Lelo Ok. na be vraiment na oloba mingi te, yango nazotikela bango nyonso tu. Lelo tomona baleader ebele bazalaki libanda mboka, ndenge okomi libanda mboka lelo oyo, oyo ofandisi mouvement, ntango okozonga mouvement wana ekopanzana te, mpo baleader ebele bayaka bongo, après ntango akokende, bamusicien bakoma: ah, ah, leader osa boye ndeni, ah, biso bampiaka, ah, biso boye, mouvement epanzani. Est ce que mouvement ekopanzana te? Déjà mpona koinforme yo, nazongi nde kini. Nazongi nde kini. Loba kobeta tour na poto par rapport ta mosusu kozwa mwa matériel mosusu, kocomplete mwa nini, mais nazongi nde mpenza kini. Nasi nazwi plus de 10 ans na libanda. Na apprendre oyo falaki na apprendre, et puis nazwi temps ya kose concentrer avant naya. Je pense que je suis avec vous là, toza awa. Donc kokenda eza kaka kokenda, ndenge ezalaka, famille mpe eza kuna, mais vraiment base, c'est ici. Mais musicien mpo alongwa, ezosenga nga nazonga poto te, ata ndenge naboya kolongwa na ye. Problème eza nga nde nasala mosala wana nango mposa bino bosepela, parce que oyo bakolongwa, mosusu bakoya, mosusu tout ça, mais problème eza kaka to avancer. Le roi nde azala, c'est le plus important. Bango bazala, mais na baintention ya bien. Ndenge tokokenda na bango wana, je pense que c'est l'essentiel. Merci beaucoup, le Roi Soleil. Biso toza toujours wana parce que biso tozala toujours bapanzi sango. Place nyonso to okozala, biso bapanzi sango toujours tozalaka toujours wana. Vraiment. Nabengisi bato nyonso to balingaka Cynthia Bombo, bato nyonso to balingaka le Roi Soleil, biso nyonso to tokutana les millionnaires les 18, Le 18 février. Le 18 février, babi Concert Love Rumba. Concert Love Rumba. Donc, Love ezolove Rumba, Rumba ezolove Love. Love, Love Rumba, Papa Guna katikati. Papa Guna katikati, soki Avec ozangi CG. papa, Deux fois. ozangi mama, eza somo vraiment. Boyaka tobwaka-bwaka baseka nde eloba nango vraiment, tobwaka-bwaka kaka babaseka nde ezalaka toujours vraiment. Moïse. Bon, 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 Merci bon, beaucoup, bon, bon, bassin, jour. Bassin nde Ça va, ça va, makambo. c'est savoir. C'est ça. Merci beaucoup, Soleil Wanga. Moïse. Nayoki ba Moïse de la presse. Ba confrère nanga, ba concert nanga. Bi il est temps ya Moïse. ya oyoka Na bango. nzete donc lelo tokosentir. Voilà. Soleil Wanga, Oui. parlons un peu de toi parce que na na posana na yambi Soleil Wanga. Tozana Soleil Wanga. Toswana ki kana ki sika Soleil Wanga. Mingi mingi sika. Voilà. Kala bino kaka bozongaka oyo ye masolo kaka ya kala. Te Nana kikala na lobaki ndenge sika mabe mpo mama te. osala eza. Soleil Wanga. Soleil Wanga mwana Kasavu. Aye latino. Ntango oyaka latino, ndeko na nga mwa atuni masolo ya bavocal awa, bavocal nini oyo osala, oyebi olingaka nyonso. So première vocal na yo na kati ya latino oyo okotela, bazwila oyo latino, ezalaka vocal? Oyo bazwilanga latino? Oyo bazwa na kati ya Bazwilanga latino te, mpo oyemba nde nzembo oyo eza ke econfirme ke oyebi Voilà. boulot. Mais première vocale bakozwela ngo na latino te, mpo Parce bazwi que oyembi nzembo après nzembo latino, ntango esalami e Soleil Wanga bapesako mpe chance Bien sûr. ya kotia basolo vocal na baalbum. Ntango mpo oyaka, je crois que na ministère, ntango aye aza na bavocal, mais akomisa yango nzembo, ekomi mpe vocal. Et quelle était première inspiration na kati ya podium ya Quartier Latin? Vocal ya liboso ezalaka yoboyinga yokoboyanga ntina a e yokoboyanga ntina wowo ekila na nga longola sembe tolia mosaka. Eske yo oyebaki te na monde love eza toujours baproblème oyoyo yozoboya ozoseka. Ah, moto ozotala ayo mabe mabe eiwe eike mama balumbanya ezalaki na nzembo wana ya titre noko na ekimi nga susu suka ntime talanga motema epeli moto yo mokolo obaki moto nanga sur la terre eza yo number one, c'est toi pour la vie, chéri, chéri, chéri. Quand vroom azuka ntime undele moto malamu. Bravo, je pense que c'est là style non zo là depuis kala, tout le monde depuis kala, je pense que j'avoue tout tout chuté. Dernière question na kalwana ye Soleil Wanga. Obi nazomona lokola petit nanga Kabuya, nayebi te mpo se déguise. Ngai? Na ndenge mabe te. Ah, vraiment. Oh, napesi mpe mbote. Bayebisa yo Kabuya. déjà na assure. Non, bamisu balobaka na wa wata, bamisu balobaka na wa nani. Wana so ochange tenue. Mais vraiment nayebi te, ezalaka bavie ya bato. Tosi Bete Soleil papa wa Nzamba. Voilà, Soleil Wanga. Ouais. Secret ya Soleil Wanga ezali parce que plus de 10 ans oyo obongaki na scène congolaise, malgré na poto ozosala, ozobeta musique, mais ozongi. Nazobimisa mpe banzembo lokola baselio bawadon. Ce qu'on a remarqué, pardon, aussi sa question, na remarqué bachroniqueur na bachroniqueuse ya Kine bakipaka makambo ezalaka na Kine mpo balandela makambo ya libanda. Il faut bamona guerre yango ekutaki awa, ekende libanda wana balandi. Mais oyo tu tosalaka wana, bozalaka ndeti kaka biso towana biso baétranger. Mais c'est pas grave, continue na. Voilà. Voilà. Ndenge ba okei, secret na oyo ezali nini mpo garder forme ya soleil? Po ebele balobaka bika no poto eza cimetière ya baartiste. Soki artiste moko ake na poto, Wana pene oniati. Ah, nani atie? Place yango wana sisa tosukaka Ah, wana. voilà, poto eza kwa cimetière ya baartiste. Mais tomoni Soleil Wanga okei poto, obeti featuring na Ferre Gola, ozongi na Kinshasa, bato bacomprendre que non, le Roi Soleil aza na Kinshasa. Merci. C'est cimetière yango emelaki yo te? Qu'est-ce que tu as fait pour kobima na kati ya tombe? Je ne fais que travailler, travailler encore et toujours. Nayemba na Nathalie Makoma, boyoka nzembo wana te mpo tosala clip te. Titre nango Sasa Balene. Nayembi na Modogo Seli oyo boyotala Seli osentir level ya boulot. Vraiment na boulot. Nayembi na Serge Mabiala na Luciana na nani. C'est-à-dire cimetière ekozala lelo partout na monde. Partout oyo ozala, soki ozo exceller te na boulot na yo, okokundama, oninga oninga te. Boza ebele awa na Kini, ebele baréunion hier, lelo baza. Baza te. Mais bana Kini, donc même na musique awa, na bachanteur, banani basale wana eza te, nayo kuta yango awa te. Biso soki tobandi obeta yango awa, biso bazalaka na mpe babeta yango te. Donc cimetière eza état d'esprit. Soki état d'esprit no elali, ata kuta oza en bonne santé, tu ne feras rien. Donc eza détermination. Et puis moto alongwaka artiste soki akomi na baambition mosusu, bacalcul mosusu. Navandaki mwa 10 ans ou plus mpo na se ressourcer, c'est-à-dire nayeba stratégie nini naokende yango, et puis nakolisa susu makambo ya musique oyo, parce que musique oyo biso tozalaki, ezalaki baosalela bino tu. Musique oyo biso soki tozosala eza showbiz, c'est-à-dire yo nde moto fo oyekola showbiz mpo oyeba kozala na kati, po oyeba koconstitue équipe na yo, koconstitue équipe na yo, po oyeba base na yo ndenge ekotambola. Base ezalaka kini te. Lelo toza na chance ke toza na réseaux sociaux, c'est-à-dire lelo moto akozala na Hong Kong mais bozocommuniquer, c'est-à-dire bato mpe bakozala na Kini mais bozocommuniquer. Donc toza na chance wana. Ata bato mosusu bazosalela yango pas trop bien, mais biso tozosala en sorte que totravailler partout. Nalala te, nga naka na studio tout le temps mpo nayeba eke na misala kosala ezozelanga na Kini. Yango wana nde boza wana, moni na ye su na Kini awa, tokocontinue. Soki nasisi na bino kaka, paf, toke studio. Bapeti bayemba, boyeba mpe bango mpo pesa bango poids, borespecte bango, baza mpe na valeur na bango, bavivre mpe na mosala oyo. Lelo mosala oyo eza visibilité. Soki oza na nkombo, oza na visibilité, oyebi kokumba image na yo, okenda na yo loin. Omoni ke 10 ans compte te, 10 ans compte te. Omoni ke ntango na ye osentir ke na jali kaka. Oza état kaka. d'esprit. Voilà. Merci beaucoup à tout le monde. Merci beaucoup kolanda biso. En tout cas, merci. Napesi mbote mingi na Lia yo. En tout cas, aye na retard. Napesi mbote console na biso mosusu azali na biso. Amen. Mwa retard. Ser na biso retard na Aye nini? retard. C'est Lia. un Marit. Moto moko mpe azala mpe galant, atelemi nanu. Garçon moko atelemi, bopesi ye mpe kiti, ezala ndenge wana, bino bovandi kaka. En tout cas, merci Biso beaucoup. olingaka biso toya Donc, latino. voilà. Tolingaka mwa basere mpe bazalaka, esala mwa équilibre bani. Lia yo anayebi soki akota, akota ata ma question moko esala mwa bien. Eh, osala vraiment bien. Ok, merci Ah, beaucoup. Lia yo Merci, aya kofanda epai na wana, apesa mwa bien. Mama Cynthia. Mpona mwa temps tala. Je non Lia. Léa yo roya na yo. Ah, Jarul mpena kula. Lia koleka. Lelo baton fo betaka maseke nango. Lia yo. Nana ebeti te. Te, baton ekobeta. Ozobeta na- Tozalaka na plateau pene ezali chaque samedi. Ah, d'accord. Direct Awa na te, biso mbale, biso mbale vraiment tête à tête vraiment. Ok, problème te. Esala Mama pena match bien. retour, combat cage. Eh, wana komba cash pena biso mbale oyo carnet oyo esilela biso mbale. Non, calmos, nga mpe na oya na nzambala jour yango. Esala na bien. Merci beaucoup. Bonjour Eliwa. Bonjour, le padre. Boni. Attention, ça va? Mwa retard moke, mais oza na le soleil. Ata mwa question kaka moko ya poto oyo esebota. O ser anuarita. Anuarite aka rep no tout le temps. Te, nalele mabe, ser anuari bato. Mwa moko kaka poto olonga po aire asusu. Merci beaucoup, Roi Soleil. Je m'excuse d'ailleurs, la téléspectateur va en tout cas. Congo est vraiment la réalité. Nous pouvons pas dire ça la télé. Roi Soleil, là, c'est plus comme nous. Yango eleki. Oye na force. Ah, merci. Force yango ye nango ezo epate, ezolekela biso. D'abord, qui est derrière le Roi Soleil? Et puis deuxième question nango eza ke oyembi nzembo na dynastie. Nalandi yo ntango nazali libanda na yoki, oyebi yo oponaki nzembo ofaa koyemba, mais kotala façon oyembeli yango, c'est comme si oyebaki ozalaki na affaire na nani, na motu moko boye. Oyembi makasi boye, ezali kaka mpo komba moto yango mpe nde ebetaka na matoi nde babengelaki nga mpe mpona mata. Question kitoko. Oui, merci na deux questions na yo wana ya bino kitoko, bien réfléchi. Donc non, mais ntango moninga abengi yo na bana, deuxième, ntango moninga abengi yo, il faut abengi yo mpo opesa le meilleur de toi, le meilleur de toi. Et puis moninga abengi yo, ye moko mpe aza moyembi, c'est-à-dire abengi yo mpo abengi yo te mpo yo ya osala no rien, oyo osali rien. Nga soki nabengi oyo osali rien, ça veut dire que so opesi mokongo na kolongola na ngango, mais nafuti na ngai yo. Donc nga namona ke nga bon chanteur nyonso tout azalaka bienvenu mpa na nga. Et puis na volontiers nakendaka pena invitation na ye, nandima yango. Et puis surtout soki toza na même morale, soki courant eza bien, tout ça, parce que ça aussi ça compte. Donc ekendaki bien. Nafongolaka motema, j'ai chanté avec mon cœur et mon âme. Nayembaki mpena na esprit ya koapporter na projet ya moninga. Et puis nayebaki ke bamélomane baza ebele. Lelo bameloma na 2006 et quelque, tout ça, bazelaka kaka place faille ekoki kozala, baprofite nango. Na préciser bien, bameloma na 2006 et quelque. Biso soki toya bato ya ntongo Ya 2006 kaka. C'est-à-dire biso sikoyo bato ya ntongo, toyebaka ke biso toya bana 1900 te. Donc toyebaka ke il faut to penser na bato wana babanda miziki ntongo, faut bayoka miziki ya bien, basepela, base retrouver. Bafutilité tozalaka te. Première question ezalaki Ezalaki Qui est derrière toi? Qui est derrière? Ah, ah, aye na force moko boye, orchestre evandi, makambo evandi, tomoni kozala bien. Oka bonégligeaka adage wana, soki mpe slogan baloba, quelle que soit la durée de la nuit, le le soleil soleil apparaîtra. Butu ekocontinue longtemps te. Comprendre, jour mpe ekotikala éternellement te. Ce monde vit au rythme de positivité et de négativité. Ça s'appelle l'équilibre. Donc à un moment donné, nakozala te, mais le roi Nzambe azalaka alike te. Bon et bon, c'est bon, 24 heures ekoki, yaka. C'est comme ça. Donc c'est le Dieu, le bon Dieu moto aza na nsima na biso. Et puis na entourage na nga, j'ai que de bonnes personnes qui réfléchissent bien et qui eux aussi de leur côté imposent le respect. Eloko eleki mbongo, eleki nyonso tu na vie, eleki mituka, eleki bandako, c'est le respect. Dignité est très important. Si tu sais respecter les autres, au retour tu seras aussi respecté. Mais si omoni okozala moto ya mbongo lelo, mais soki oza na respect na bato te, bato bakotika na mbongo na yo, ou bien bakozela mokolo mbongo no osila mpo babanda kolakisa mosapi, alobake tu nous avais manqué du respect pendant que ozalaki na sommet ya gloire na yo. C'est un peu ça. Donc, Nzambe nde mokonzi. Oui, merci beaucoup. En tout cas, batéléspectateurs basatisfait. Oyambaki appel na oyo ya Ferre Gola ndenge, est ce que epesaki yo mbala moko, soit ezali mpe na mwa bahésitation? Non, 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 non. Mbala moko, parce que toza na monde ya musique, monde ya musique eza na mwa bapolémique nango. Toyebi ke oyo na oyo babetaka boye, oyo na oyo akendaka yango boye. Alors ntango appel wana ekotelaki, oyambaki yango facilement bien mo bacomplication? Non, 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 nga appel na ye déjà, c'est quelqu'un qui est tosololaka déjà. Donc appel na ye, surtout loko ezalaki na cadre ya mosala susu, donc ezalaki mpena bien reçu, nayambaki yango bien reçu. Et puis yango namoni mosala esalamaki. Merci beaucoup Liawa, merci beaucoup na intervention. En tout cas, merci na question na yo. Merci aussi na bato tout balingaka biso, bato balingaka biso. En tout cas, tokomi na suka, bo comprendre que non, R ezoki TV eza mystique. Merci. Libanga mobwaka na bwaka libanga. Donc c'est important. Rendez-vous tokutana le Garçon 18. net na biso bagalant te na niveau. Donc rendez-vous tokutana le 18 février, biso tout Na les les millionnaires. Eza déjà na invitation na biso. Voilà, donc on va Na blague presse avec obligé, faut que les rois solaires, ça va biso tout le 18, biso tout na les millionnaires club. Merci beaucoup Soleil Wanga. En tout cas, message ya suka ino kopesa na ba mélomane na yo, na ba fan na yo. Donc ba retenir na passage no lelo na émission na biso. Na passage na nga lelo, na niveau retenir que on a qu'à se respecter, quoi. Donc faut tous se respecter et ozala bien, c'est le plus important. Et puis deuxième chose, eza ke toza na événement monene, bato barataki le 31, nayebi ke ebele boleli, bo se plaindre parce que bon, obanga bonoka cet événement moi ozala bien ke bato bayaki vraiment mingi. Toinvité bino, tout ça pour vous, quoi. On le fait pour vous. Basœur wana boyebi kaka ti bino nde nalingaka bino. Boya le 18 février, concert Saint-Valentin. Donc thème na biso eza love rumba. Boya ebele, tolove rumba, le rumba elove bino le 18 février. C'est un dimanche, hein, je signale, parce que le 14 ezotombe un mercredi. Donc yango tokende yango week-end po tosakana bien. Tous les vendredis toza na répétition publique na Kimpwanza, donc espace Espace. Kimpwanza, na rond-point Kimpwanza na Kasavubu. Dossier boye wana à partir ya ba 17 heures, répétition eza wana. Biso tobanda mwa avant pour coulisse, après tofongoli. Lundi toza wana mais coulisse, le mercredi tosala awa na palais, na résidence. Donc match eza bien. Retenez que liboke ezoya, liboke eza générique moko mpona kopropulse bamission na biso, barayon na basere ya noirite wana ya générique ya mpenza matata, na rassure bino. Et puis chanson moko assassin oyo eza dédié na président na biso Dudu Malaba. Na rappelé mpe susu ke toza na chanson moko oyo eza koya, nayembeli na dédié yango na Iram, grand maître Choisi Matata. Wana toyemba yango na Ferre, combat cage 3. 3. Ah, donc Donc, topanza yango na ye, donc ezali ekovide te mama, combat cage oyo mpe maka azalaka na mpe mano ya Charmant. Charmant. Tocontinue, donc la série continue. Match eza bien. Président Doudou Malaba, toyembeli Assassin. Edmond Bad Badi Banga ya Katia, ya mama na biso Katia, ye mpe chanson na eza koya kaka bamikolo eza kolandalanda wa. Toza na Papi Choma, le grand manager, ye mpe chant na ye eza koya. Toza na Fabrice Kintanvu, parking ya Badiogo, ye mpe chant na ye eza koya. En tout cas, mwa makambo eza ebele wana. Tuna biso no basingle, single, single, single ezolanda nawa. Toza mpe na Pasi Diogo. Donc ye aza chargé intendant. Album eza te, kaka basingle. Album 2015. 2015. 2025, pardon. 2025. Bolimisa, album ema na 2025. Donc 2024 oyo tozotire tire kaka. Donc bozwa basingle na bamaxi single, donc ba EP, po faut tobetabeta biloko kua. Bagénérique mpe ebele eza koya susu kaka, elanda na mwa trop. Toprofite kaka mpe na mwa badédicace directement, mama, na message moko apesa. Non, dédicace ya bena trop te. Bureau de travail, administrateur Diego Wanga azali, bureau ozotravaille. Towana ba Pati Mahamba bazali, towana Basiki Mwanza, président na biso Dadi Tamba, le grand douanier, towana président na biso Dudu Malaba azali, towana Os Os Alemba, toza na Rodriguez, aza directeur artistique, superviseur, ye toutani Lola aza wa. Mwana akende ebele ebele te. Toza na ba Jo Beni, président Jo Beni na Lille, toza na Lulu Yolo, le célèbre permanent, toza na Baza ebele. Merci beaucoup. Léa, yo moi deux personnes, deux personnes kosa totika le Roi Soleil asala to mabougie moke kaka, apesa biso ma bien. Moi deux personnes kapesa. Ok, merci. Napesi ambassadeur Mogabe Kuida de Mbote depuis Irlande. Sans oublier mon petit à moi, Babi Arnaud de Luzitu, les jeunes caroleurs, donc il y avait un na famille na Kanida. Moi c'est la presse, moi deux personnes. Je salue mon vieux Ghislain Makouba, je suis de Bandundu depuis Paris, je te salue. Et ainsi que celui que moi je l'appelle Seigneur des Seigneurs. Tout genou fléchira, lui c'est Seigneur des Seigneurs, Maître James Nganga Bolebi. Seigneur des Seigneurs, Amen. tout genou fléchira. Merci à toi et il y a François Foutila Moronza Bambeko. Ok, bon, moi deux personnes. Merci beaucoup, merci beaucoup, le Roi Soleil, nous yamba biso na facilité à Melko, Nzambe apambola o vraiment. Napesi bambote na nga na Mado Ligodi, leki ya Deriti Panzu, et pourquoi pas aussi et Vudi Kalasa. Merci beaucoup à Arcelin Dionga, la fille à maman, hein. Baboni na nga, je vous love, hein. Merci. Merci Soki, beaucoup. Pardon, limbisanga, moni bato baza mpenza oyo baza bato, nkombo na bango eyaka facilement na monoko na nga parce que baza bato oyo baza tellement bien, très généreux. Je répète encore, maître Chris Seron Seron Bakumba Bakumba Bofaya. Bofaya, 135, mwana ndako ya mama Juju Kati. Est-ce Azali, hein? Ye ndenge aza wana donc akendaki déjà quoi, donc déjà Déjà, déjà. Déjà, déjà, donc ye kutu ye C'est bana bana ye Lukunga tovota ye baza aussi. déjà, ye tovota déjà na kati ya mitema ntina libanda. Donc gouvernement ezala ezala te, maître Chris Cicéron tovota ye mpo aza na cœur ya bato oyo basungaka avant kutu gouvernement esalele quelque chose. Donc na par là nazocite Olivier Parsec, Olivier Kabango Parsec na Psaume 35 mobimba. Ba bon week-end na bino, parce que nde baotala yango déjà boye, toza na week-end. Donc ya bino yango wana, rendez-vous le 18 février, Rumba Love, concert VIP na Les Millionnaires. Calmos. Merci beaucoup, le Roi Soleil. Merci beaucoup à tout le monde. En tout cas, merci beaucoup la confiance et fidélité. Na ke opesi biso parce que toyaki awa ya biso kitoko. Merci aussi na CG, na ndenge opesi biso confiance et fidélité même liboso te. Toyaka ya kaka ndenge tobisa On est ensemble. Chaque vendredi on a répétition, biso tuna Kipwanza, l'espace Kipwanza. Le mercredi tokuta na awa, na palais mais za coulisse. Moi to ezate Coulisses. parce qu'il y a coulisse. Wana mama secret palais. Voilà. Mais le vendredi tokuta na Kipwanza et puis le 18 biso tout tokuta na Les Millionnaires, là boka rumba pur, bien. En tout cas, merci beaucoup na le Roi Soleil. C'est merci moi. de baboni tout bolinga passion n'est pas dans facilité na moni bandeko tout baya nsima caméra aza ebele. Merci na bino tout. Le Roi Soleil, ata mwa bougie moke esala biso mwa bien parce que moke kaka Aïe, totema biso, c'est bien. aïe, koko na.